Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Merci balandi nyonso bomesana kolanda ya bino mopanzi sango monene ya mboka. Lelo toza na maître JP Mandiangu. Alors eh, merci bozoyoka mwa bakitare ezobeta na nsima. Maître JP Mandiangu na makambo ya bandule toyebi ye suti mais to comprendre te eh, manda chante ye na mikili tomoni maître JP Mandiangu na nsima po to makambo oyo tomonaki yango kaka ntango mon général des fois wayaki tomonaki maître JP Mandiangu mais lelo susu tomoni manda chante ye Maître JP Mandiangu na sima. Alors Maître JP sekele ezalaka nini? Olingaka bana changu to olingaka ba oyo olingaka? Eh bon fallait bon fallait à mwana changu. Fallait à mwana changu te. Nga lingaka fallait trop. Ali lingaka trop. Mais euh, Manda chante, il est ma base quoi. Donc à base à mwana ndako Donc obligé, il fallait kaka nazala quoi. Il fallait kaka ozala. Alors après 25 ans, Mana Chate aya so mikili te. Komona Mana Chate na kati ya mikili, esalaki yo d'abord ndeni? Te, esalaki nga plaisir, po tosololaki mpe na ye. Euh, nani Evala Ngindu. Ouais. Basololaki na Manda Chante, na papa asalaki na ye. Et puis euh, tosololaki. C'est un bon chanteur. Ya fierté kaka ya Tshangu te, mais ya fierté ya ya, ya Congo mobimba quoi. Oui. Donc faut tozala bomoko. Bon petit pa obeta na mpe concert te. Ya teke concert petit aye asala biloko na ye. Totie kaka mokako swa. Petit pa azonga bien, tolingaka polémique te. Voilà quoi. Alors likanisi oyo eh, Fe Lutumba azwaki mpo ete Manda Chante akamba bana oke. Ntango yo oyokaki likanisi wana, malgré tout Manda Chante ye moko amikotisaki na kati ya makambo yango, mpo na yo omonaki yango eza normal to ifale ezalaka ndenge wana? Te baviana bayebi baviana bayebi makambo ebele. Ntango aponaki Manda Chante seka ayebi pourquoi aponaki ye. Ba musicien ba ebele bayembaka bien, mais ntango aponi euh, Manda Chante, mais apparemment mpe namonaki ba polémique euh, nde ekota mhm. Manda Chante mpe asololaki mpe très bien euh, voilà quoi. Donc nasepela mingi ndenge petit na nga obeta aosolola temps normal. Omoni mboka oyo nalandaki interview na ye, asololaki na sagesse yango na bilelo biso lolingo. Alors komona Manda Chante na mikili après 25 ans, aye na kombo ya Wenge référence to aye na kombo ya bana oke? Ayeka na kombo Manda Chante kaka kombo ne déjà ya grand nom Manda Chante. Nga nga nayebi ke euh, Manda akotaki Viva la Musica kala kala. Aleka na Viva la Musica? Eh oui. Manda akoti Viva la Musica toko répéter vi bokula ko répéter na na château d'eau na sous-sol. Nga na kota vi bokula apesa Manda Chante ready abi na ready ready bosala bosala répertoire. Soki répertoire esili, nazwi Manda Chante, tokende ti na nation, natiki ye wana ake place ya masa na nga, grand frère na ye Sango. Akei wana ata El Paris, El Paris akotaki Viva la Musica, c'est vrai. Onga mona yebi na bango kotika ye na toke ti nation, natiki ye akei et puis euh, akoya na château d'eau korépéter na la musica. Moto moto oyo aopesa Manda Chante répertoire ya Viva la Musica, c'est René Amisi, c'est René Amisi moto akopesa Manda ba répertoire quoi. Bokulu nga mona oyoka Komona Manda Chante koya na mikili directement, ba musicien babeti na concert te, bakimi. Te, Manda motu moko nayebi te soki oyeba bato mpe bayebi ye te. Manda il prie beaucoup, il prie beaucoup. Manda osambela nde nayebi, osambela, asambelaka na dewe, abanda osambela na dewe. Vieux Wechi, oyebi vieux Wechi? Wa Bruxelles? Non, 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 vieux Wechi ya na bango ya mokolo. Parce que Manda c'est la famille. Ozo comprendre? Nga vie na nga Drisha Motomètre, colonel Yoba, Ambroise. Ozo comprendre? Vieux Wetchaka toujours pas vieux. Donc c'est la famille quoi. Alors réponse na yo opesi ngai ya malamu te parce que nayebi kokoma kaka na poto ba musicien babeti nano concert te oyo bayelaki mosala bakimi epo na yo esalaki yo ndenge nini? Oso okimi osala na mosala na yo oyelaki apres okimi na yo osololi mpe na ye ndenge ye moko alobaki yo okimi avant ya malédiction nga na ata mfumu na ndenge mabe te ozo comprendre bapetit wana manda akozala naza kuna mais ya des gens qui veillent ici non seulement na temps normal. Vous comprenez? Il y a des gens qui veillent sur lui, quoi. Na mosika. Donc, ngai JP Mandiango ke sisimitia. Donc, etouche yo, hein? Etouche yo, hein? Wana na ndenge mosuni parce que l'esprit, obe esprit na physique, deux choses différentes. Banda nayeba maître JP Mandiango, non namoni na chapeau na motu na ye te. Mais lelo namoni yo mpo na concert ya Manda olati ba chapeau oyo tozomona oyo ba chapeau eza na signification nini? Tokoki koyeba maître JP Mandiango? Te me nga na ata mfumu à la base. Ta mfumu bato mingi bayebi ata mfumu te, explique ta mfumu elingi koloba nini? Ta mfumu ya mokonzi, moto alandi ta mfumu mandona oyo alandi mandona mantiemi oyo alandi mantiemi nkamalakasa wana ekomi na maotocratie wana ya makambo ekomi makambo mosusu. Maître JP Mandiango, lelo oyo leki na yo Manda Chante azosepesa bana Paris mpe bana Tshangu, okoloba nini mpona mokolo ya lelo? Akontinue bongo, akontinue bongo mpona kutana na vie nanga mpe lelo vie nanga apashi ayebisaki nga soya na petit manga soya na Serge na Selezio esengo na nango yango wana na ndenge mabe te, esengo wana nango Serge Selezino, c'est la famille, c'est la famille. Yango benda na mekatanaka te, nga moto akotonga Selezino te mpa nanga eleka te, moto akotonga Manda Chante mpa nanga te eleka te. Donc naolinga Selezino na Manda Chante bazala moko, c'est très important. Koselezino ndenge azala na ngai oyeli ya mobilima te otelemela yo neti na film, oyela mpe Manda Chante mpa mobilima te na otelemela yo neti na film. Naye nalingaka bapeti na ngai tozala moko. Et puis Paris ezolobaloba mingi, ezolobaloba mingi ke ndenge kaka bamusicien bakimi, ndenge mpe ye moko mpe Manda Chante akokima na poto. Manda okima ndenge Manda ade bien na kina okima. Est ce que oyoki na nungunungu wana te? Yo kasi Manda ye poto lelo. Nga nazomemela kaka message oyo ozolobama libanda. Wana ya malukuta, ya malukuta. Donc aye mpenza mission na ye, so asisi mission azongi na ye. Ozonga na ye po mwasi na na kini kuna, bana ne bana kini kuna, aza ne se démerde bien. Bozwa kolinga atikala po non non, wana ya makambo makambo wana te. Merci maître JP Mandiangu na ndenge tozwi yo mwa interview ya moke oyo. Alors liloba nini okoloba na bandeko nyonso balandi yo na moma oyo? Te me tozalaka na bomoko, tozala na bomoko. Puis mboka ndenge na mobulu, mboka na biso eza na mobulu ya kosakana te. Tozala na bomoko, tozala na présence, na présence biso moko boye, toyeba ndenge tokoki kosolola kua. Oza comprendre? La biso na biso bandenge tosolola na bango, bato ebele to bandenge tosolola na bango, tozala bomoko, mobulu ezala te. Mpo nga petit Manda soki oyeli ye minute contre temps, nga na kotelama, na kotelama na ndenge mabe kutu te, na ndenge mabe te. Oza comprendre? Soki concert epesamaki moto akobeta te na Paris, c'est autre chose. Oza comprendre? Mais oyo eza ke non, miziki peti ayeli eza sepelisa bato, yo oya te ko ngai boye te, oleka te. Nayebisi bino lelo koyinda mabe, namoni bilombe babimi. Ah mais libanda namona bino te, mais lelo na comprendre te, nakoma mona bino libanda mpo kaka lelo ke ezali non lelo. Bon, Flori Mamengi likonga liko ezango. Ezali lelo. Lelo ezali soirée VIP ya ndeko na biso Manda Chanta, Ouais. Master Mwana Mai. Akweyaki terrain aza na bamikili, mm. bambula ebele azalaki so na biso te. Ouais. Lelo aza na biso donc euh, soirée VIP. Toyei kosepela na Master, kosolola, koyoka bandinga, euh, koyoka ba son donc euh, ebele ebele te en tout cas mingi mingi yango wana. Mingi mingi yango wana. Yo kasi mpo nduliste tomoni na, na, na podium. Il fallait nazala na bango mais nga mosala, leta nake mosala nazwi temps te ya kosala ba répétition. Ah oui. Donc moyen te bon bango mosala na bango eza musique. Nga mosala na nga mosusu mais nabetaka musique comme loisir. Ah, merci, merci Fleury Mamengi. Eh, sengo mingi lelo koyamba Manda Chante. Tozela ye mo nkumu ya donc eh, ti sikoyo est-ce que ndulu ebanda l'heure nini? Bon, en tout cas, normalement, nous, il prévu à 20h. Ouais. On a minuit, fait le toi dimanche, le bien misala. Bon, nous, ça la kaka, moi, euh, bah, retard et bah, technique ezali, mais en tout cas, tout de suite, les obanda. Ah. Merci, merci papa. To zana no Geni Wara Masamba. Geni Wara Masamba lelo tomoni osusu ye tomona ko mingi mingi. Donc edi na image pendant sama Congo. Alors, nyonso na bokasi ya ndeko mpe masa na biso Bienvenu Makanga. La paix. Asali susu honneur mpona biso komona nkumu en live. Nkumu amanka biso mikolo ebele. 25 ans après, c'est ça? Voilà. Vie ya ba réalité kaka ndenge ezala mais lelo toza na ye. Mwa VIP tobina tosepa toyoka ba bonne musique. Donc toza na ye bongo. Alors nkumu Kumu aye na apesa bino bana oke to apesa bino wenge référence. Ensemble, il y a Congo, il y a globalisa tout quoi. Ah. Donc na rumba, na générique na tout azali. Azali. Donc ça dit la musique ya na kati na ye, rumba za na kati na ye, OK jazz, empire, tout ya za na mo kati na ye. Ouais. Donc ya ngo pesa biso ngo lelo quoi pour le meilleur. Kumu Manda Chante, check. Geni Wara Masamba. Et donc tout ça. Les superviseurs. Le producteur Makanga Azela, On est toujours, on est ensemble, on est arrivé ici, on est arrivé ici pour le grand chanteur Manda Chante. Manda Chante, on a soirée VIP. Manda Chante, on marqué mon point, c'est là, la dit, là, là, grand frère, là, ça, ça y est, mon col, ma solo, quoi. Donc, boya, boya, belé, bah, frère, Joe Boya, et venez à la quoi. Et puis, c'est bien, quoi. Donc, toi, bah, événement, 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 ça matinal, toi, ça, tu. Soirée, mon boy, VIP, donc, il n'a plus l'esprit. Oyo eza makambo ya ntango, makambo mabele, makambo njili, mikili mobimba. Soko makambo ya ntango olobaka nini mpo na mungu? Donc jani seti likolo. Donc na biso yo lelo soko oye moke. Jani na jani, donc jani na jani, donc seti likolo ya nyama sikoyo. Nyoka aswa bango kaka. Aswa bango hein. Nini okoloba mpo na kumu? Te, wana kutu ya koloba eza te oyebi. Voilà quoi. Kitisikitia. Tosaka mbote kaka pa Jean Paul Ngambone, ma chef d'état major. Na pivie na ngai maître. Donc oyo masolo na biso moko. Petit Fabeta, bwaki ye obengi mpe bakengi lufuma bakaka mbangala baprotege petit abeta makambo na ye barepetio na basala nyonso tu kitoko et puis voilà. Ah, la paix. MK, MK. Abi, bienvenue Makanga pe yo. On ne change pas l'équipe qui gagne. Ouais. Toi, les superviseurs approuvent toujours. Toujours. La famille. C'est bon. Bon. Tokoti. Bon, bokota tokende tolanda landa bino. Alors Freddy Matete lelo tolandi bajo tolandi bajo Fadel bajo bise na biso ya bana poto malgré mikolo ya komi kaka njili njili mais akosakaka bise ya bana poto nyonso edino image donc toza référence ya bana Paris Manda Chante akomaki tomonaki te toyi tomonaka kuna ke Paris ye koyamba ye naye koreprésente Matete d'autre part mpe naye na part ya bagaulois amonaki Ferre Gola mpe atikaki ye te Tout à fait. atindaki baoyo aye mpe baye koyamba Manda Chante donc mwa moke yango wana napesi mbote kaka na Zefondo Mayalos na Kinshasa moke katanga oyo akomi DRH napesi mbote na Chara Silvangi napesi mbote na ba Masse na ngai ebele tout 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 baza na partout partout partout. L'autre toza na Paris na Montreuil avec Fanel Badjo et Manda Chant. Donc référence rendez-vous ya bana Paris. Allez, bientôt dynastie. Zéro échec arrive. Tokos. Si Fanel Badjo lelo balobi nayebi te so ezalaka rêve na yo oyema na nkumu to otrouve yango normal lelo mpe na kati ya mikili basollicite oyemba na basollicite oyemba na nkumu eza ke vie na yo eh, yaya na yo ya chango esengo no eza nini na mokolo lelo oyo balobi edino image panza sango ya congo mpe mokili mobimba bavie manda baya bavie oyo ya biso neti baoncle na biso baoncle na biso donc tosepelaka kozala na bango esalaka bien lelo mona azwi occasion ya oyemba na vie donc ça me fait plaisir mon vieux lokola ndenge nazalaka na vie na nga kintisikitiya chipe mandiangu chipe mandiangu donc ndenge nazala na bango oncle aconseille nga kaka leki na nga tambola boye respect na vie ndenge ezala lo toza awa evenema eza ya kitoko na nkumu manda chan en tout cas plaisir à trop j'espère nkumu olingaki mingi hein mabele alors komona fane bajo koyemba nkumu na acoustique pourquoi choix na yo ezalaki ka nkumu bon babi avant oanvie na motu ya libanda fo omvie nanu motu oza ne pembeni hmm. soki aza na bonne aza na bonne babani bonne comportement ouais. vers vous même vers moi donc biso bana njile eza nde tomona bana matete basusu balinga bayemba kwa félix wazekwa nde biso misusu soki na banda lokola loba tokoma kwa ba JB nde biso tozalaka lokola vie na biso kumu manda njile ekenda ndenge wana mais esali nga ba plaisir ya trop vie na ngai. Alors kumu manda komona yo kovanda na ye na ba répétition koyoka yo esalaki ndeni mpo nalandi répétition moko ntango oyembi bato basepeli babeti maboko na yo moko osalaki wana ndenge nini eloko nyonso ezalaka mutu bon naloba biso na poto vedino eza identité tobeta na norolias oui. wenge ndenge nkumu manda aza wenge mais kovanda na vie kovanda nde koyemba na ye eza donc première fois mais eza kaka etake so abiki oza soda oza kaka soda vie azotanga show ya mo boye mais toyebi ye moto ya libanda oyebi te otie osho mpo motive yo mais na nyonso wana yango topesaki ah, te fona lamuka parce que toyebi ye mpo hmm. kumu aza lokola nde tomoni bavie bokul que son âme repose en paix papa wemba kumu idole ne eza vie bokul donc mona biso mpe loba bafane baco tolanda baidéologie ya bankumu mais tozalaka na balignement ya vie bokul Fane Badjo toyebaki yo na deuxième voix mais lelo Fane Badjo tokomi tokomi omono trop likolo eza koyeba mosala to eh, koenvie peut-être bata likolo nde voix ngo trouve yango eza kitoko makasi bon koyemba likolo na se eza bon eza baba nini eza donc econtribue na mayele mayele po soki oyebi voi likolo mpo osala se ezala facile hmm. mais se nde ezalaka mpasi mpo na bachanteur ebele bakoma akomata kei mais se ezalaka c'est pas facile c'est difficile yango soki omoi nga noyemba likolo ya moboye ndenge olobi olobi bien fane bacho à l'époque azalaki chanteur ya 200 mais akomi likolo soki mpe oza na corps vocal te mpo okóma likolo wana okóma te hmm. eza capacité ya corps vocal. Alors fane bajo longolela biso na moloko moko ya nkumu mpo baolanda yo ntango olobi ke eh, baza balinie j'espère omekolaka mpe ye oui. est ce que eza mwa eloko moko ya moke kaka okosala yango mpe bato mpo bandeko basepela Suka na mwana. Solution ezwami epai ya Patrick Malwa Vengi, pompe funèbre, Global Service. Du jamais vu à Paris. PFGS. Pompe funèbre Global Service Val de Vionne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France, adressez-vous chez les pros. Au numéro 25, rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengui au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois-Vengui, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont des œuvres. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, banza sango ya.